Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas Nakatia chronique de Net TV place nini oyo ba analyse organique ezako salema. Merci na bino ba oyo yangai ba titre déjà tanga mi botangi déjà titre bandeko na ngai donc ezako winda. Deux fois déjà ba insulte envers moi si ya Inosbi Rebochulo ezo salema na chaîne ya batu oyo balobelaka fali autrement dit Ken Piana Naba nanyo naba mbutalika suba sali ba analize ya ko diminye ya ko bimisa mwasi ya inosbi ondire mwasi ya mwasi moko boye. Bande konanga oyu bino kaka bolo baka makambo ya fami bokota kanangote bokota yangote makambo ya vi prive ya batu bokota yangote. Lelo toko mo kanga bino naba lukuta na bino. Ndeko na biso oyu soki ba chiri. Kala mingi te akote laki, akota ki makambo ya Inosbi, ko laki sake ye aza move, puisque ayembi nandeko na yemoko ya Rwande. So ki Brice Melody. Panda ke, Brice Melody aza politisye te, fali mutu apesa mbote kagame le politisyen. Nani mutu mabe, kacha Inosbi mutu ayembi na citoyen simple, na fali mutu aza kofanda baza kolia na kagame mesa moko ki e move wana ezalaki eloko bolingaki bo diabolize Inosbi mena yelaki bino ba contre coup yango bofandi kimia bozo kokati telemake bozo mona ke makambo ya Inosbi ekomi kilo aza ko domine media lelo aza ko domine na ba actualité bolingi boko talisusu sima ya ba polémique pona ko déstabiliser ye na à travers moi si na ye to landi ba émission plus de deux fois ba to boza ko pema na ba plateau po ba dénigrer po ba lobela Rebochulo l'honorable moi si ya tigre ba lobela ye mabe je pense que boza ko se tromper puisque bino ba boza bino nde ba lobeli numéro 1 ya fali za numéro 1 na bino Fali aza roa na bino boza batu ya misala ya Fali boza ba mikala ya Fali me biso ba toza ko défendre ba devoir ba droit ya ba musicien tozo ya ko pesa ka bino ba contre analyse na bino ya mabe botala nanu sika Rebo oyu boza ko finga mwasi ayebi via likangute azana vina ya ki artiste azobi misaba nzembu nae azako valoriser musique na biso ya Congo et puis azam mwasi ya libala azako vivre vina ya foyer na mwana nae na ndako avec mobali mutubi no boza komona ki ya za nzambe botala mwasi nae nana kechepa za wana est-ce que nana kechepa za exemple pona ba musique pona basi na biso ya Congo. Oboza kofinga Rebochulo ye kameme mobali atiaye na ndaku. Premier fois akota libala ye wana ye. Mobali pe premier fois abala Inosbi abali Rebochulo. Bazo fanda place moko baboti. Ebongo na ketchup yaza mwasi ya libosote yaza likangu ya Fali. Likangu mwasi ya Fali penda likangu. Mwasi oyo Fali a honora na vina ye. Mwasi oyo tomona ba photo ya mariage ya Fali Ipupa ya liboso eza nikimenga a honora ye to mona voile alati bake na meri bazo signe ba papier et puis baboti bana mibale lelo ya mwana mobali pe azali 3e cas eza problème ete mais pona Rebo soki abini bozo finga soki a monanite bolobi ya bungi soki akangi photo boza ko finga bino bolingi nini juste. Et puis bozo mema mutu lokola soki sente. Yes ki sente wana za penza capable. Aza mobali ya kopesa ka batu leso morale po na basi. Un prisonnier ya poto. Boza ko situkele na Congo. Bozo mona teke boza kozonga penza sima. Un prisonnier na poto, un vagabond, un vanipie. Asala sente wana sala kanini na Congo na poto. Apare ku mungimwibi auti prison nde akiti na Congo. Azo sala eloko nini ya grave nanu na miziki na biso. Eloko nini ya malonga azo sala na poto. Paske bango balobakaba na poto ya kala. Ya asali nini na poto.
mwasi lokola Karine Mokonzi yaze kobima na mwasi lokola Karine Mokonzi mwasi wana za example est-ce que mutu akoki ko comparer penza Karine Mokonzi wana na mutu lokola Rebo Chulu Rebo aleki bango na aspect Rebo aleki bango na kitoko Rebo aleki bango na tai et puis azako yemba azako bina Azadoke azana musala azana femme moko asalaka azana musicien azako sala azako débrier akoti sakambe mbongo na foi na ndenge ya mabete na ndenge ya bien musala mais moi si o sente o sente azana moi si nini ya malonga na vie o bakoki ko comparer ye na Inosbi na moi si Inosbi ye sente azana no na musique ya Congo asala nini ntembo nini o batu bayebi ki ya bimisa Poba kene ko abanda ko lobe la pena Inosbi ye. Inosbi azako ko tuta mutu lokola fali chef nabino, patron nabino, président nabino, roi nabino. Inosbi azako domine ye. E bongo ka mutu lokola sente oyo, prisonnier, un vagabond, un vanipier, un couillon. Est-ce que yaza na niveau okuti ya kokana ya ko se mesure na Inosbi? Tolo banan vérité. Et puis boza vraiment na courage mutu lokola mbutalika su papa mobimba ayoka ka sonité tala zolo lokola ngulu azalaka na sonité makambu ya bana mike mwasi lokola rebo azani mwana aza mwana na yo ozoyo ka sonité ko sala ka ba émission ko poser ba question ya ko inciter batu na ba distraction na ya ko inciter batu na ba haine ozana ngote oza pena papa moko boye na ebite so mwasi no azalaka ndenge nini Mwasi na openda mbutalika su mwasi azafana na ndako azako mona oza kosala ka biloko ya boye mwasi wana pe fwaza la devergonde ifwaza la ka mwasi pe ya likolo yango to mona ko ndire mutu moko dépasser oyaka na ba emiso dépasser ndire mwasi no pe ya bimaka libanda parce que eza impossible pe difficile ko comprendre ko mona ka mutu lokola mbutalika su ale ka na tele na batu lokola bakeni piana Est-ce que ni botala ka pe ba balance ya mito ya bato? Mbutalika zo za sensé ko za la un homme intelligent. Mais ba camarade na ina no balo ba ka montre-moi qui tu es. Dis-moi qui tu es, je te montrerai qui. Mais frasi ango ko mpe mobulu. Mais bato oyo so ki kinani mbutalika sa zo ko la kisabiso. Bangonde baza ko la kisabiso vraie image ya mbutalika. C'est que mbutalika sa za na raisonnement moko na bato lokola ka ken piano. Si comme tout le monde la ken piana banalise na ye à la con ye maloba nyoso alobaka en moko a mesira kango te après banon ba melaka ba biloka mabe obo melaka botikaka un moment donné petit onani moi garçon salité ken piana alobaki ke nana kecha pa kabakati kaka ye muta alobaki mais ye ko zonga ko lobake ba banini ba pieja ki ba pieja ka mtu tena maloba c'est parce que bomela ka biloka makasi fa boleka na ba réseaux sociaux boloba ka ba n'importe quoi boza ko péter ba plomb négativement mutu lokola nana ke chat bokoki ko comparer vraiment na mutu lokola Rebo Chulu nana za na mama ya mukolo nzoto neza na ba plastique ba parce que nzoto ne a plastifier yango te ba chirurgie nzoto eza na plastique partout ba lèvres plastique mabele plastique tala makolo mike mike nde mwasi ako comparer na Rebo Chulu penza tolo bakape Rebo aleki nana kecha pe na musika basi ya moche parce que ba soki to bandi ko lobela penza makambo ya nana kecha pe to kolala awa puisque nani oyu soki sarato la aloba nyoso aloba tout pona makambo ya nani ya nana kecha Aloba kaza mwasi ya balabala, aza mwasi ya quartier, mwasi ya boulevard, aloba yango. Ce qui n'est pas Rebo aza mwasi ya balabala te, aza mwasi oyo, aza figurante na ba clip ya bato ebele, autrement dit, eritrani ba fere gola ba Inosbi, aza figurante na ba clip, aza maneke na ba musique, ya ba musique ebele, ya ba clip ebele, aza chanteuse, azo bimisape ba nzembu, aza mwasi ya balabala te, aza mwasi ya boulevard te. Menana ketchup nani sana kisarato la baloba yango makambo nyoso za na ba réseaux sociaux ba video ya kubomba izate zali mwasi ya balabala bozo ya kufinga mwasi oyo atikala okende balabala te mwasi oyo ayibi makambo via likangu te mwasi atikala nalo kokoza la chiza te nde boza ko ya ko comparer na mwasi oyo za deja chiza mama oyo za na plus de 5 bana mais
aza komisa la neti mwana muke ondire mutu ne sala kate mais à tout moment aza na ba réseaux sociaux na avec ko lakisa mabele na public nde mwasi bozo comparer na mutu lokola na mwasi lokola rebochulo toza la kanano pe ba ime to lobaka pe ba vérité pona bino baba wari soki mutu afingi inosbi c'est bon soki mutu afingi mwasi ya inosbi c'est bon mais bino bolingi mutu apesa ka bino réponse te yango mosala na bino kofinga ka kobenga ka batu ko menase batu ko intimider batu malheureusement ki bukutani na mutu moko azalaka beton mutu oyo azalaka penza dynamique pe kohera na makambu na ye mutu yango Gilmas na banga kananga bino te boyebinga bien bobenga bobenga to solola to swana pe mena kotika jamais kolobela ba vérité bino so bozana ka ya kofinga ka batu ya ko dénigrer batu biso pe tokoya kolakisa bino même chose na kana bino mukolo boko pesa ka inosbi valeur mukolo boko lakisa ke inosbi pe aza musicien ya Congo aza na droit ya respect biso pe toko pesa fali pou pa respect na ye mukolo boko pesa rebochulo l'honorable respect ya niveau na ye puisque aza chanteuse aza mama ya foyer aza maneke na ba musique na musique na biso ya Congo mukolo makambwane kokoma biso pe toko pesa mwasi ya boulevard na bino fanani nana ketchup respect na ye parce que mutu na mutu azalaka na passé nani oyo sokire bochulo makamu nyoso asala afaba kutana na inosbi wane za passé nana ketchup peza na makambu asala afaba kutana na fali eza passé makambu ya via batu bandaka na emukolo batu bakutani bobandi ko vivre ta wana mais soki botali depuis nani oyo rebochulo akutana na inosbi c'est eza ba bonheur na ba bonheur ba kuta na bazo somba banda ku ba musique eza ko bima baza ko travailler baza ko kende dans les bons mais fali depuis akuta na nani na ketchup problème sur problème fali alala kati fali amona kabana na ya légitimité fali akoma soki alingi ko sokolobisa bana na ya légitime aza na problème est-ce que papa boenda za bokoloba ke aza stable papa boenda bokoloba za organisé papa ya boenda bokoloba ke ayebi makambo ya famille yende bokubana kolobela ke bien pendant que batu oyo baebi Valérie ya famille bazali ba inosbi azana foi na mwana na ye na mwasi ne nanda ku na ye pe lisusu boke no comparer batu oyo mi balé er boza kusala ba émission bobana opeser pe balangi munoko na bino parce que soki bolobili kambo biso toyoki toko répondre sika soki ekosua bino esui bino biso se tomoni ke esui biso to répondre bino pe soki esui bino bo répondre na bino parce que na minute oyo soki oye biso pe toye soki otie biso pe totie na ane oyo fali abimisa ki nzembo album na ye 100 biso to bimisi nzembo na album na biso mortel 6 mortel 6 tozomo na bango tu bazo kende ba tourner fali ake tourner américaine biso pe tigre ke tourne américaine mais elle bakutani kuna basali compétition nani aza mukolo nani aza makasi côté koemba nani aza makasi côté organisation nani aza makasi côté code vocal nani aza makasi côté ba son côté ba texte ba ko mona ke inosbi aza danger koleka fali na musika ba pesi trophée il faut qu'on dimaye loko wana take bo kondimaye loko wana te bo banda koloba bilobela boko ya sima ya mwasi na ye mabe boko na makamba barwande mabe me biso to sito gagné inosbi a sia zui trophée na ye ekotika la bongo première édition a zui pe trophée na ye deva ba dajou deva ba fali eza réalité o ekotika la wana libela awa toza place ya ba griffe soki omoni ki okokoka ba vérité te etaliyo biso toza ko assumer o bino biso toza ko loba bino pe j'espère que boza ko assumer o nyonso boza ko loba puisque ere makambo za ko yinda ere za ko yinda mutu na mutu aza pre ya ko bimisa manduki na ye bino bobimisa ki ya bino bobimisa ki Karachinikov biso deja toza batu to bimisa kaka ba Satan o eza Satan 1 boze la Satan de ko ya nango kaka soki bo continue to ko continue kaka pona biso honorable aza mwasi moko normal mwasi moko naturel une femme battante une femme qui chante bien une femme qui fait l'honneur ya musique ya Congo une femme qui aime sa famille une femme qui a toujours été là pour son mari c'est ça mais mwasi ya nabino ya fali aza mwasi wazala kasima ya fali te aza mwasi azaka toujours na ba réseaux sociaux na ba Snapchat kolakisa mabele libanda telemaki ya pompa yango
na komisa ma nzoto ne plastique yango amona ke ye aleki makamu nyoso mena ndenga logique aza elo côté devant nikimenga aza elo côté devant rebochulo aza elo côté aza sima yaza mutu oyo ba ko comparer toujours na batu lokola ba karine basi ya balabala pe ba grâce mbizi basi ya balabala nde groupe ya banana ke chape wana ya yeah. En tout cas na sili si émission na ngai oyo ko sepela nango asepeli oyo akomona na sali mabe amela mwa ya malili parce que akene kotala ken pia na faso aza ko finga rebo biso toza ko finga te toza kaka ko ko rappeler bino ba réalité oyo eza na musique ya Congo na pe na ba foyer ya Congo inosbi foyer na ye eza stable koleka ya fali ipupa réalité ngwana poetre.